Mbisi, mbisi kitoko, botala mbiso mpenza, eh? Kitoko makasi na ndako ya autorité awa epa Lili, Lili de moi. Oyo nakwanga lelo, tokotafuna yango. Tala kitoko baya mwasi, eh? Omoni mbisi ya boye, ata supu, ata pepe. Sikoyo tozotumba nde ya kotumba. Bozala nalakisa bino ndenge ezala moto, eh? Tala yango ndenge ezobima baya mwasi ya boye. Bomi abonner te, seke bosukolelaka bandoki bastring, eh? Moninga atie bino biloko ya kitoko boye. Tala ndenge ezotumbama. Nalakisi bino ya mobesu, première partie, deuxième partie. Bapetit compte nyonso, boya komi abonner mpa Mama Red Kilumbu Shembo TV na page na nga Red Kilumbu Shembo TV, na page na nga lisusu Ariette Ezwi Ezwi Plus Story and Analyse, ntina YouTube na nga. Botala ndenge ezotumbama. Kuna mpe bazobwaka na bango kaka mikate. Lie moko abwakela biso mikate. Yoka bisengo, yoka bilenge. Kuna mpe soso kuna. Botuna te bosombaki yango wapi. Bota qualité oyo mpenza eleki na Thomson kitoko, eh? Yoka bilenge. Lelo tokotafuna, tokotafuna bandeko. Mobesu nango mpe su na ye yango wana. Abonnez-vous. Zela. Oh, titina. Omoni chicken nde ezobima, soso ebimaka nde boye, basoso bape. Ye kubanda. Oyo eza soso. Tala soso, alleluya, my God. Da nayebisa ye bino, oza na feti, benga kaka Mama Lili Selese Bokana. Bato kolamba bazali komitungisa te. Ata soki oyo ezali okili to kosala. Tikini bakosala. Tala chicken. Botala, bocontacte kaka, contacte Mama Lili. Tapote, tapote. Bokana. Celeste Bokana ye moko azobwaka mikate kuna, eh? Yango mikate yango sikoyo ya kolamba nango, yango wana ebimi. Yoka bilengi. Rouge. Somo. Lokola batie kisa saint glace, mais batie. Danse ye moko alati Kongo, ye wana mwana mboka. Tala ndenge azotumba yango lokola afandi na fleuve Zaire, nde basalaka maboke na Kongo ko ndambe eza koyinda ye. Sukasuka baliaka kaka. Nzambe, Jesus! Sikoyo madesu nenda kolamba.